Mbote na bandeko nyonso oyo bazwi bakuwa kolanda lisusu lelo video oyo tosala to émission oyo tozo meka moke kolobela oyo itali Congo mboka na biso Congo normalement parce que na ba origine na biso esika moko te kombo moko ya mboka to ya moto ekomamaka na C bandaka mingi na K prononciation yango esalaka Congo avec ba mindele baye ba bongoli yango bakomisi yango Congo mais bobiso bengaka Congo yango moni ba kombo mosusu pe bato bakomi kozwa lolenge moko ko bengela yango neti un peu franchisé soto dongi to loba moke na façon wana un peu franchisé mona moto le aboloba Mobutu alobi Mobutu moto loba par exemple kombo moko boye mais alingi upesa yango connotation to accent moko boye lokola ekomi européen alors que non kombo na biso ezali il faut ko benga ngo na ndenge oyo ekolo na ekolo bengelaka yango ko insister na connotation ko insister na prononciation wana po pesa yango sens nango parce que na moto alobi soki topesa exemple moto alobi moto eza biloko misato mais soki tokomi benga kaka moto epesi sens nango ebungi na monoko na biso na lingala donc lelo na ntongo tongai mpe tolobela moke oyo etali origine na biso nde tozalaki oloba ke towuta wapi biso toza banani donc tozali oyo tobi congolais toza peuple oyo towuti na royaume Congo mais ba historien mingi bazali oyo basalaki bakomi histoire na biso bazali mingi mindele mais bato moindo mingi bamipesi mpenza na yango mingi te koluka koyeba mpenza biso tozali banani donc moi bolembu wana ya koluka te ya kozela basalela biso yango tozozwa histoire oyo basi bakomeli biso ntango mosusu mpe ezali ya solo te oyo ndenge ye moko Emery Patrice Lumumba azalaki koloba que histoire ya Congo il faut ekomamaka na Congo na ba Congolais pour bango nde bayebi yango malamu ba témoignage c'est vrai que ba mingi bakufi batikeli biso pe témoignage te ekomami pe epai moko te yango wana toza mpenza nango te mais tozali bato neti bato mosusu bakanisaka moto moindo auta na makako ndenge bapesaka na ba science to na ba étude oyo bato mingi basalaka ke moto auta na makako pe asali évolution akomi moto mais na vérité ezali que bosolo nango ezali que moto auta na makako te moto nzambe moto asali ye pe apesi biso esika wana ya kofanda oyo tofandaka lelo oyo tobengi Congo tofandaka wana to Congo ezali mabele oyo nzambe apesi biso po bato mosusu bakanisaka ete histoire ya Congo ezobanda na 1482 tango Diego Cao ayaka no histoire na biso ebandi wana te ebandi un peu longtemps banda kala banda nzambe asalaki mokili asali bato na ye atie mpe biso tozalaki wana ndenge boyebi histoire ya la tour de Babel nzambe moto akaboli wa minoko moto na moto akendaki na esika na ye biso mpe tozalaki na esika na biso nzambe apesa biso ezali wana donc tolobaka te que lokola toza baindo tokelama na nzambe te yango monaka même na babuku ebele oyo totangaka to balivre okomona que Satan abatiaka ye moindo ange batie ye pembe esi eza solo te na bango ndele na biso bato moindo tozalaka na miso mibale zolo moko eza na madusu mibale matoi mibale ezalaka mopanzi ya elongi jamais okomona moto aza na litoi moko na mbonzo litoi moko na likosi na ye ezali te to aza na zolo liboso monoko na nsima ya mokongo na ye azali te maboko ezalaka toujours na mopanzi ya nzoto makolo mpe ezotambwisa donc ta biso na bango tokokani toza na suki toza na mandefu toza voilà biloko wana nyonso tu toza nango sikoyo na ekongole na biso oyo toza nango wana toza koexiste lelo te
touta depuis kala toujours coexister pe ba recherche la kisi était moyindo azalaki pe azalaki na ba activité na principale azalaki ko sala azalaki cueillette na chasse na ebandele zaka na ndengo wana zaka na bilanga te zaka ba cueillette na ba chasse vers ba année ba 3500 ans avant Jésus-Christ pe ba laxi tout ce que moto moyindo azaka pe ko utiliser ba instrument ba découvrir même ba four kota ba lac Edouard ba découvrir yango na Kivu ba découvrir et puis lisusu na ba Congo ba ko découvrir ba makambo mosusu ke moto moyindo azaki ko sala pe bilanga na mbandaka ba découvrir pe moto moyindo azaki ko sala pe bilanga wana na époque wana ba 3500 ans avant Jésus-Christ na ba étude na bango basali pour ko laksa ete moto moyindo ayebaki pe ko se développer congolais ayebaki pe ko se développer na ndenge na ye na rythme na ye na lombango te me na rythme na ye ayebaki pe kotonga bandako na ye oya kofanda ayebaki pe kotonga bilamba na ye ayebaki pe kosala ba outil mpona kosala bilanga ayebaki mpona kosala chasse mpona kosala cueillette ayebaki ndenge nini asengelaki kosala to alingi omata na nzeta mbila eloko instrument nini akoki koutilize to outil nini akoki koutilize ayebaki nyonso wana mpona kosala mbila ekoma mafuta ayebaki nyonso to wana yango moni toza na baliboka babwato babiloko mosusu ebelebele asi ntango moto mondele aza koya na kati ya mboka azosala nini azolongola oyo ya moto moyindo amona yango lokola adlakisa yango lokola ye nde leki moto moyindo mpe na mwa kozanga komona mosika azomona ete mondele oyo azopesanga yango eleki malamu akomi konéglige oyo aye moko miso na ekomi kotala kaka mondele me na kotala mondele wana miso wana oyo tozotala mondele tokomi kozela biso moko tozokanisa lisusu te tokomi kaka kozela lokola eloko boye tosala no mindele bakosalela biso nini lokola maladi boye emonani mondele alobi nini esika oyo likambo boye songolo mondele alobi nini alors que tozotanga biso nyonso to okomona même na balivre oyo totangi pareil lokola par exemple ba frigo moto asala yango ezali mwana mwasi azali moyindo makanisi na ye asali frigo moto asali ordinateur oyo abandaka yango mpenza liboso azali mpe moto moyindo c'est un Camerounais si je me trompe pas mais nana kobimisa nana kotombola biso moko bato moyindo tozali kaka séparé toza unité toza kosangana te toza mindima te tozondima ba mosusu mais biso moko tozondima te tozotombola bato mosusu biso moko tozomitombola te wapi babuku oyo biso moko oyo lelo na etelo na classe esika nini bana baza kotanga bascience oyo ya biso totangaka yango lisusu te d'ailleurs même na baekole baimpose langue ezala français to anglais mpo na nini obe kotanga na lingala lokola bajaponais batangaka na kijaponais allemand atangaka na kiallemand d'ailleurs même kutu na bamboka lokola oyo ekolonisa biso lokola Belgique omona na kati basala na 3 langues place mosusu babaka flamand place mosusu babaka wallon place mosusu babaka français place babaka flamand batangaka mpe na flamand alors mathématique par exemple 1 plus 1 na flamand mpe eza na ndenge nango babengelaka yango donc biso mpe na bascience wana tokoki mpe kobenga yango na ndenge wana lokola Égypte exista depuis bandaka bango bayebi civilisation wana mais lelo komona na Égypte batiaka lokola baégyptien bayaki bato mindele non égyptien na ntango mpenza ya batutankamon tout ça okomona yango moni bikeko na bango mingi bazolo na bango babuka yango parce baye na bazolo ya bato moyindo bakamata histoire bazobongola soki biso moko tosapproprier histoire na biso te tokoloba yango ite eza kwa ndoto nga na loti yo komobetelanga yango esimba te nga mokolo ndoto nga nde moto akobeta yango malamu koleka donc ça veut dire que biso bato moyindo touti bacongolais touti d'abord nzambe asali biso tozala biso bayindo depuis tozala fier nango tozala na lolendo ya kozala bayindo po nzambe moto asali aza nzambe asali yango na souveraineté na ye moko ayebi pourquoi mais maintenant tozokenda wapi mpona tozala malamu santé na biso kolia na biso misala kolata kotanga mpe tozala malamu quoi mais lelo oyo 61 ans après l'indépendance tozobenga yango indépendance mpona nini tozobake tozali peuple souverain mpona nini parce que moto azali indépendant elingi koloba ete makambo etali santé bokono moko boye
aza na ntina kotala na libanda te makambo etali kolia aza na ntina kotala libanda te makambo etali basoda na ye bato na ye babundelaka ye bitumba aza na ntina kotala libanda te mais mpo na nini basoda na biso fo balata kaka lokola basoda ya mindele mpo na nini fo azalaka na mandoki lokola alors que tokoki kodevelope mpe lolenge na biso batenu oyo basoda na biso bakoki kolataka mandoki oyo mpe basoda na biso bakobunda na yango mpo bato batangi baklasse wana bazali otangi classe oyo ndenge nini bakoki kosangisa eloko mibale misato epesa eloko boye donc sikoyo tokoloba indépendance toza nango na nini telefone tokosalela ya bato mosusu batelevizio tokotalaka ya bato mosusu bafrigo tokomela mama ya malili ya bato mosusu nyonso ezaka ya bato mosusu sikoyo tozaka dépendant tokomi indépendant yango esika nini oyo tozali souverain na nini parce que soki omeki kozwa décision na yo na mboka na yo ekolo boye elobi na yo ozongi nsima ekolo boye impose yo ozongi nsima et même na souveraineté yango comment yo oza souverain okendaka kodefa mbongo na libanda ata biloko ya mike il faut kaka osenga moto apesa yo oza souverain na nini indépendance yango ezali na nini biso moko na mboka tozali na bacuivre na biso mais pona kaka kosala basinga wana ememaka courant tokokoka te nzambe apesi biso moi na moi tokoki kosala ebongoli mpe courant parce que baklasse wana ese esalama eza eloko ya sika te motu moko kosala recherche ese esalama nango ke électricité oyo ebengi soleil ezali oyo mpe ya mopepe mpe ezali mpe tona mboka mpe mopepe ezali ezaka likambo kosala étude place nini bakoki kotya baéolienne wana mpo ezotourne ekomi transforme mopepe wana na courant électrique na électricité ndenge moko mpe mai ndenge tobengaka hydraulique yango toza na babarrage wana mpo mai wana ntango ezoya na pression wana na baétude wana esalama na physique wana na chimie wana epesi ke courant ekomi epelisi mwinda epelisi boye esali boye mais tokoki kosuka kaka nete lokola mwinda ezali ampoule esuki kaka wana yango moni bato ifo tokenda na développement tozoke liboso toza indépendant na nini eloko nini biso totekaka libanda mingimingi kaka tozosomba ata velo ya pamba onga naza ingénieur même velo ya pamba tozokoka kosala te tonga tozokoka kosala te ekomeli meme tozokoka te sikoyo indépendance yango toza nango ya nini basoda na biso il faut armée moko boye ya Belgique to ya États-Unis eyaka koforme bango mais soki armée mosusu ezoforme bino soki bakobombela bino mwa biloko mosusu bino bokoyeba te soki kaka formation na yo ezowuta na libanda donc seki bango bakopesa yo ndambo bakopesa yo nyonso ya bango te même na mandoki bakopesa mandoki oyo bayebi ke oyo ya bango eleki ya yo ya makasi boni eza ndenge wana armée na biso ekoki kozala te ke armée moko ezali formée par les autres il faut biso moko banda koforme armée bofandi bato mayele bandi koétudie ndenge nini art de guerre bozoyekola yango ke awa tosalaka bafaille awa lobi nango ifo tobongisa esika bo police na biso ifo azala police oyo aza forme na biso moko batenu na bango tokoki kochoisir couleur ya tenu na bango bakoki kolata couleur ya batenu ya bapolicier na biso ekozala noir surtout ke na mboka na biso mpe poussière ezalaka mingi mwa basalite ezali mingi ole balataka ata mosusu batenu neti bachemise ya pembe nde tomonaka mindele bakoki kolata na bango ya noir bakoki kolata mpe ya kaki lokola mboka soki poussière eza mingi poussière wana ekomonana mingi te nde na bapays oyo ezalaka badésert to nini yango omonaka balataka batenu eza lokola mwa marron eza lokola mwa kaki babiloko moko ya ndenge wana donc tozali bato oyo tobengami tozala indépendance tozala na indépendance ya kote kolia batransport na biso kocréer misala usine tozala na indépendance tokomi na baraffinerie na biso botie baingénieur wana bana esta bosangisi bango ali bofanda wana pendant 10 jours 20 jours 30 jours 1 an 2 ans botrouvele biso ndenge nini basalaka machine ya koraffine or ndenge nini basalaka machine oyo mpona kotimola tozwa diamant ndenge nini basalaka mpona kotransforme kotaye diamant basala mayele wana bakosangisa ekosala eke mboka mpe ezomata misala mpe ekomi kosalama bilanga ndenge nini tokoki koproduire davantage kotika baespace vert baespace oyo bato bakozwaka mopepe kotonga bandako te lokola bandako bapigeon ekangama place ya mopepe ezali te place ya kosakana ezali te baterrain ezali te baparke ezali te oyo tozobunda mpona environnement et comment
Voilà où nazaki nango ya koloba na moment oyo na mbala nsima tokutani so na video mosusu mpo tosolola oyo etali Congo pour le développement na biso. Un Congo nouveau et meilleur est possible. Debout Congolais, dressons nos fronts longtemps courbés. À très bientôt. Ciao, ciao.